Si la ndako poka te la maman mangala kala. Yo vana congé pas biso moni na okati maman biso mangala. Masolo e. Na bi loko te no yo ka piquer poil. Na mi diem bi kaluko ba na bi loko te na ko ma piquer poil. Na mi diem bi kaluko ba le piquer na ba sokola. Masolo e. Vous a pédé. Oh pédé ba tum toza na on so pédé za la te. Masolo e. Na moni loko les ndenge no po ata ako katela mangala. Te na za mbeli te za ndenge na te to solo. Masolo e. Sama pédé vous allez lichette 4 minutes. Mon de so pédé. Mon de ba ka tan taba lokola ma oh taba pédé. Te pédé ba tum toza la. Moto yoki sa ki kusa za pédé ka passeport. Masolo e. Wala moi muke wala ta olinga moi cité. Yango to tuna rep c'est oui ou non. Si on appelle on peut ça réponse tant que tanda chasteté na botu ko etoko na mataba. Exaucé. Masolo e. Poto to manka ba mikolo ezala te na mini na ngadi ambe après na ki manki mukolo mo bete ezala Melango. Na bandeko balandina biso nyonso ozolanda biso vraiment na Karinya Mado TV kande tolobaka ke toyaka toujours kosala bino musala oyo eza émission na biso masolo na masolo tosololaka tobetaka vie artistique ya star na biso non polémique tosololaka ngo mpena bien donc landa nalobaka chaque fois soki tozobeta masolo fo yoka na place okommente ofinga oloba buzoba oyoki nano makambo moto azoloba après nsima nango seni otie biso commentaire opesi biso ba like ba j'aime ça bien makasi donc merci na bato so zolanda biso merci à les abeilles na pesi no mbote belé si les amis bino merci beaucoup à tout le monde na bato bolinga biso na bato bolinga biso de biso bolinga bino to sepela na bino donc na pesi no so mbote belé ba mbote na ba abonné na biso nyonso ya Karinya Mado TV nous to linga biso bozo accompagner biso na musalo vraiment ezo sala bien makasi. Là j'ai dit un grand merci à tout le monde et puis joyeux anniversaire à maman Olive Lembe Kabila. Mama waro donc maman ozaka na motema ya munene donc ye ato lobi ato fingi ato lobi nini ye motema ne zaka aboye donc merci beaucoup et joyeux anniversaire vraiment à toi, plein de bonnes choses, que du bonheur, chouchou des mamans mama chou mama waro donc Mungu akubariki, Mungu akuchunge, Mungu akupatie nguvu tena ya kwenda mbele juu Mungu njo anafanyaka, Mungu njo anakupatiaka nguvu donc a continuer toujours kupatia nguvu juu siye nguvu yenye Mungu anakupatia njo tunakula, njo tunakunywa, njo natufaniziaka yenye unatufaniziaka donc merci à toi. Mungu a continuer toujours kubariki donc uko ndani ya roho kusema mingi sitaweza iko tu ndani ya roho donc na ficha na ifunga donc mi peke njo na yua donc merci beaucoup et maman asi saranga maloba nzambe donc soki mutu azosala makambo eza bien faut kondima ye donc faut kondima ye mama azosala makambo malamu et puis azosala ke mboka na biso na ba circuit na ba coin mususu mboka esi développer nous akana ka kofinga ya saka nini azosala makambo bien yaya tokoya tolobela ngo restaurant na kati avion tout le monde a un kaka dans le monde entier. Parmi les 10 millionnaires du monde, balakisi bis, nanda kuna toilette makamyo sona 4 mais tout na Congo to kompe dans restaurant na 4 avions. Donc ils ont le monde ils ont ça que le monde des s'épanouir et ils ont ça que le monde Congo zo fongwama et puis to fongwama makanti comme fongwama biso donc à travers maman Olive Lembe. Ça n'engage que moi. Nga mutu na yebi po nga pe muna lobi donc nga kande na yebi donc merci beaucoup. On fongole nga caméra na nga fongole nga vraiment caméra na nga mona invité na nga oza spécial pour na biso lelo vraiment na plateau na biso to bengi na kombo ya exaucé papa Munoko. Bonjour. Bonjour. Ya ukoli boso na ndamela miliki wa bandi na bien. Non mais miliki wapi bonga yebi boyo yebi to loba mba mona koli poa boni santé la belle te to na poto yeba te qu'est-ce que vous leur répondre pour yeba te obélité dans ça bien na bien ok
Bonine batnandaku, baleki, ba petite soeur, ba petit frère, bazandeni. Tokufeli mutu te. Mutu no sa bien. Nzamba lola ngai lelo do na supporte mangalo lonzo a lelo eyebika ngai bokufeli te boza bien. Pesa baboni na biso mbote. Mbote na baboni nyonso ya Karine Yamado TV. Na bato botalaka bosabona te. Kosaboni bakotela yango classe te. Kifu bazwi yango diplôme o boete. Momana rouge so ebeti o libaku 40 misu finaka loboko wana osaboni mbala moko ndozo ba notification nyonso mbote. Ok. Je sais. Papa na maman baza. Non, je suis orphelin de père, Junior Sayebi. Ok, fais la papa. Na âge. 2018, elle a 16 ans. Ah, ok. Yo banga otanga âge noté. On a pas un point. Toi, tu as fait la mouka, âge n'a pas été. Bon, tu as fait sa biographie, tu as bibi. Toi, tu as fait toi, tu as sa biographie. Est-ce que moi, des bébés, moi, à la mouka, tu as fait sa âge n'a pas été. Ok. Tu as pas un point. Est-ce que tu as maman? Ouais, tu as maman. Ok. Bon, tu as bon vivre en déni, papa zate. Ça se passe comment? Donc, on a un zambi tout ça. Essentiel za tola muka souffle de vie ils appellent bati belé baza ba mbongo ebelé mais bazo kufa mais biso nzamba pesa faut souffle de vie voilà nzamba pesa souffle de vie ozo pema bo souffle de vie za ni ko kufa ah boende ou bang sans pardon tu as quatre émissions pendant les bandits cabo kia mais non répondre ma bé ti o répondre ma bé mais ni on lobi la onde et comme bang ça yo maîtresse on peut ça tout mal ba expliquer là ce n'est pas loba nzamba lola mama kamo eza la maîtresse na maîtresse te ya za nani kasi à part ça. Ouais, tout va bien à part Barimi, mais ça va. Donc, on a grippé, ni tinga boskize biso, soit c'est mon chien, ni tinga la grippé. Grippé, en français. Et le n'est pour ça qu'on est à théâtre. Bon, et le poussant, non, talent, na banda supérieur puis na théâtre. Ce qui a vous souhait, c'est pas votre souhait, en français. Excusez-moi. Donc, il a qui fan de théâtre. Maintenant, c'est plapiner à théâtre. Donc, dès que tu as théâtre, tu as la pose à côté théâtre. Il y a un la ça maman abiso ceux qui va côté na théâtre et fin de l'année tout ça là dans l'église. Donc, ba côté na ba côté na pe na jouaka ange deuxième fois na jouer nganga. Dès que tu font la groupe la carte église voilà ok et bon font les groupes ou évoluer puis to côté la groupe la type sur les joueurs caméra ça qui na encadré te toi na longa na groupe wana na yo qui pas mami bakata ba couleur on a petit mode ok donc yo zaka produit ya mama e bakata toi na longa na groupe l'église ça est bien déjà vous jouer mais toi na groupe mami bakata ni muta encadré na pinza singa oh basala ngoboy o basala ngoboy toi na longa pas mami bakata nous avons la Lisboy Fondation, on a aussi présent à Dissobi. Ah ok, est-ce que vous n'êtes pas présent la Dissobi? Ok, vous avez bien, mais soyez les cas bien pour nous. Oui, les gars, bien. Succès et ça la qui est importé au salaniti, au manqué la dit, au manqué ene oyo kutakuna. Te succès ça bon point. Succès ça succès. Succès ça comportement ça la au comportement ça na 4 c'est comme malade à 4. Lelo telobi ana kunenge bima na ho yake nazala mwana malamu nazala mwana malamu melo mo seke yi pour découvrir maman comportement nanga donc et comme ça ngem polité et comme ça ngalo lendo te parce que nazala ngoti les natifs na bi opesa mukolo nyoso botosi donc d'abord respecter mutu na bi ko tia mutu na place na voilà donc dako manquer mukolo mo boté le quoi succès voilà te pour ba bibino bana mikolo boya na théâtre bozana moi indifférent par rapport à moins indifférence hein par rapport à mikolo obozo kuta so kuti mikolo mo boye fait qu'à ce qui sur des fois 3 fois yo okomi ko abisé na
et pas na elo kwa bon na ekomate na ba français ba lobelo mo eza très important ba bi na kanyo susceptible zala to ko za na 1000 personnes ya ba zoba mais moi na ka moko mo ya mayela za 4 donc éducation il dépend na parents da pesi mo ane na ndako ndetse nga pauvre papa na personnel l'accent ko manquer mkolo te sanga papa nyonso kuta mokila za ka papa lokwa nga donc so zo manquer papa ne za ko zo manquer nga zo manquer maman o za ko zo manquer nga voilà mais babi en fait exception à la caméra bino dans tout baba produit YouTube bino boza ba produit YouTube n'est-ce pas et boza na respecter envers mikolo et tout neti ba mikolo ya to pesa neti exemple neti ya lule soka kolo ba no likambo manquer mba moko et pas no ekomate ekomate ko tikala ko komate pe ko komaka te ozo ba mission na loba bo un jour bo tiela ngango donc ekomate ko tikala ko komate parce que na bi nani naza nini na sala poto to manka ba mikolo ezala te na meli na ngadi ambe après na ki manquer mikolo mo bete ezala bo te no apes exemple tous a une conscience tous a na conscience que non manquer mikolo mo bo kwa remi ko vodor la pesi mbo tu joyeux anniversaire à toi mon grand donc non manquer non manquer oyebi ke non sala non manquer na ngai ezala te ke après ezaki conscience non na bi ke na zaka mwana butosi soki mukolo mo abiti na libaku no eba ndingi ya remi loko lobaki les airs penza donc et c'est PC ngati na yango na ye koyebisa yo pour ko loba na sima mukongo te na ko mi répéter donc na sens na cadre on ko reprocher mukolo et voilà na cadre on ko reprocher mukolo za mabete mais yo tant embrasser monde ya théâtre donc to ba ka vinzonzing et embrasser ba ene na ya nzonzing c'était comment ba embrasser ki mbala moko parce que yo utena ndako ya ko yo yemba mo lokwa makalunga tango ye lokwa makalunga za kwa mama mbamo to moni kalunga mobali ya bimi donc ba tout temps batala ko ba bimba mo o kalunga parce que kalunga mobali ya bimi e ko yeko kota na kata monde ngo ba cheyo uzo jouer na ba grand et ça que ndeni ça là un sentiment rêve na ko kisama ki pona za na rêve na jouer na ba papa Alain ba maman Gabriel ba maman Kalunga ba président Vidélo donc ba président a dit so rêve na ngai ko kisama donc ba mikolo na no sa théâtre rêve na ngai ko kisama ko jouer na ba donc ba embrasser un peu dans les bons ba embrasser qui bien c'était bien passé première fois jouer na Kalunga émotion nous a kinanga bon donc nando jouer na ye parce que la nom te perdre mais ni nando jouer na ye aza idole na ngaza modèle na nando jouer na ye pe nazo yiba mbala mona talimba la moko pe de plus yibemba moko ko yiba te na sens que zo yiba mayele ko yiba bon na ndengana na yibe na zo mayele babi mona mayele sozo vana na mama aza mayele mwana mwasi tonga kina ndoko libala na ba ndinga kombola ka ndinga repasser donc ko yiba mayele la mama or qui ça ndoko libala ni donc ni ndo jouer na makalunga na tala ye à même moment na jouer ni na zo pi ba mayele et vous jouez na combien de fois la scène et belé tu jouer na belé soit moni au mwana nga après ça nga pe ba conseil et ça nga yo ko finga raté ça là toujours ndé na réponse donc réponse on doit pesa ko poser sous question deuxième fois tu voilà OK donc après ça conseil qui ko finga raté mais mangala no mabe wana ozala nango ozala finga d'imbécilité bibemba maman no na finga finga déjà te na binga finga ngo te doit pesa ba sorte c'est ben jir au contrôler ba scène na nyonso mo on tika ba finga ngo te donc conseil wana maman mtapesa maman pesa ngai yo kaka trop soko uyoki après au répondre voilà OK donc makalunga ebisho il faut yo kaka trop pour répondre bien vous allez apprécier pour répondre pour répondre les kaka donc faut jouer dans ba grand et ça là grand ça là grand toi quand mana ba grand comme petit ndé comme grand ndé kene na jouer na bangoti moi mki va na mikolo soit moi mki penda maïla ko maman mukolo magela âge aux années mki mais on se comporter comme mukolo on se comporter comme mukolo ba na ya na ndio super nani si ko le cas diplôme pour des diplômes d'état on te dans se comporter comme mukolo tant que so pas secret c'est autre chose oui que ce secret so pas ni au copa chose na moi muki a cause de ma zo bitsa bitsa zo boka ni ma ya ba ka eloko na salati donc ça qui bon mwana mais na moni secret bo yami ke na mila na temps na za na poso mila voilà OK
Minga pardon. Batie na cercle te pour mbongo eza te. Oh, non comprends te. Yo biba bomi oti. Na bomi batie na cercle te pour mbongo eza te. Ah, OK. Bon, en fait, diplômé D'État en électricité générale. OK. Vous avez pensé au Kende, l'université et tout. Tellement mieux faut chaque moi ba boulot exaki anye to banda fona kota. Théâtre on to moni complications za makasi na kati ya théâtre. Pourquoi ton âge ko continuer ba étudier au boulot pe que lobby et ko salo bien à ko voyager pe ou que continuer musano libanda mboka mais toujours se plonger na kati ya théâtre si longtemps théâtre on zo beba théâtre on est koufi théâtre il y a trop de problèmes, il y a trop de chocs, il y a makambe belé belé, il y a bien témé on dit mika on se plonger na kati. C'est quoi? Dans un objectif non. Ezanini. Objectif par le bâtiment. Ok, ko expliquer biso, o ko yebisa biso nini, qu'est-ce qu'on appelle? O ko yebisa biso projet, il y a objectif na ote o sana kati ya théâtre, mais o ko yebisa biso introduction to yeba. Qu'est-ce qui se passe avec toi? Donc dans l'objectif il y a le babo. Moi là peut-être dans d'accord. 1000 personnes avant na ndako na baswa na kaka ba finga na kaka ba bunda ka ba luba na kaka ti na bité ki na kata théâtre na pese exemple na ndako te exemple na ozo pesa donc na ye na ndako ana mais ngana na ndako ana peut-être na vandi wana pona ye ko lo musala mo za maîtresse mo baza kata ndako ana tangisa nga cours en français donc na vandi wana pona ye ko lo musala mo peut-être oko servir kana kata ndako ana te place musuna okende na ko zo maïla na balaxenga na ndako na batondo swana akesi c'est longue place mususu voilà. OK maïla no que c'est on lobi mingi na masese to comprendre bien bien t'éclaircir biso bien maïla bat baswana na ndako ou même éducation c'est quoi donc il y a le babu no lobi que théâtre zéro biba bon na da kata théâtre zéro biba ngapenda na zana iloko lo na kati parce que na mwana mukie makasi ndi théâtre place bandela ki place ba mame waso bandela ti siko na yeba différence c'était parce que na zala na zaki téléspectateur na yo comme muta théâtre pe na yo kota na nzonzing ina neka to ke déjà donc dans apena na éclaircissement place na tu as mis l'objectif de ndio que théâtre zéro bi na ina ne o kotika noté tu dois tika pour l'objectif na ngati bo fana tika kaka te na objectif na ngai peut-être na yo que la théâtre na ngana ko ke pe na mboka mususu pe ça la théâtre moi ndambo mayelo na zuile awa na ki l'action place mususu on ni o joie pena o etika e sala ke bimisa quand ko kata mangala mais à part ko kata mangala la joie pe normal moi malamu ndako me batu bandima te so na joue moi malamu ba kata mangala voilà et va pe ko joue za poli na zola poli to joie pe na yo za mo na SS OK ya Kevin OK OK. Donc dans l'objectif il y a le bara bon OK ko bébé pardon ko bébé théâtre nga pena no yeba ngote parce que place bandela na sikoyo nga na zana no vena na eko ya na zana muta sika na yebi penza te soki bola munye zala kito mabeni ne komi donc na yebite nga na bika un objectif na nga na zana ngo peut-être na yekolia no ko ki place musupe ko sala lo mususu non c'est pas ça qu'on a théâtre ma kalunga i mama sila bisalu bon ndi bazaba modèle na o sepela kala donc yo za modèle a sila bisalu na mama kalunga donc ba mbali kande ba sepela saka ba artiste comédien nyos ba sepela sanga mais ba ndi ba modèle na mais ba artiste comédien nyos ba sepela sanga so ba chima kalunga ba chesila ozwana non zo ba mi bale te ba bi pona mutu moko wana pe na pona na te na pona te pour na tende ni kasi bosko na pona pona tia justice na kati po ani zeba boko la mona mbanda on tia justice te non tia justice te donc non za na justice pas ma si la bisalu na zo mama mayeli mo kati ni wana zo polyvalence pour mama si la bisalu olanda ba mi bali olandika baba si olanda baba si parce que style na ngivandi baba si donc mama si la bisalu na polyvalent pour ya za polyvalente a jouer ba rôle nyos ma kalunga pas jouer ni ba rôle nyos mais azal mangala trop mama pe na mangala donc pas ma kalunga na ju mangala pas ma si la personne na ju polyvalence wana voilà OK il y a des salles exaucées voilà non
Osekini. Oh, baseka kati. Bon, seka aba vaka seka na plateau fois pesa mbo. Tato seka kati. Ngapela mbo piote. Kasi tina seka kati. Bon on pio na zuwa. Ozo wapi nga masangu te ona ndo kabambo. Masangu ndina. O signature netika na mbo. Ah, mona za mama be. T'as niveau matisinga. Qui n'est tout le monde comme là Jérémy trop. Qu'est-ce qui se passe? Yem to ça et l'autre yem to ça et. Ou est-ce que tu es banate? Oui banate ne. Ko sala yem to ça et l'autre ngam no ça et ou est-ce que tu es banate? Na no di mbena section mo. Mutute. Oui. Voici. Merci. On dit y a l'école na mangale, webi. Elle a problème te. T'es un problème. Nani. Po e kitso e aprom tende. Abo se kitisi nga ma etenga étage yo tonga ki. Hein? So ke kitisi nga oyo comme te ma passeport po muto ama etenga na étage yo tonga ki. C'est pas chose. Il était déjà l'homme de l'évangile chez Bellevue TV. Après la zaida ya papa munoko. T'es po ngana yebiye en fait to ya mbp to yebiye a jouer trop pasteur. Mais tout le monde a continué à rythme na yo. Bon, à continuer à rythme na nga tétan to comme okama na ya zaki d'ailleurs ko jouer bon. Ah OK. Zaida ko jouer bon chez Bellevue TV. O mutunyo sebi. Pas bela. Munyo sebi que l'homme de l'évangile. Nga pe munyo sebi nga ki papa munoko. Yi azo sa trop ki si la bisalo. Ah le bon pe na émission mais nga na ma kalou. Donc so tali penza maman kanunga na sila so tali penza ya Jérémy na ngai na peso mboti place ozali so tali penza ju tableau moko ya ye ozu masi de biso mona kaza aza penza ninga baloba ngaki mwana makanunga ye penza baloba ndeke mwana sila biso aza penza ba tic ba geste nenda sala ka mona ke sila bisa. Donc voilà I landing ate on a ki mamba ko batwa la nanga aza style na zo sala voilà. Tu as ndako pokatela mama mangala kaka. Yo vana congé pa biso moni na okatela mama biso mangala. Parce que zandenge na opo na moni lokolo zandenge no po ata a ko katela mangala. Te na za mbeli te zandenge na te to solo te. Mama na supporta ko. Ti wo supporter te po na kata bilamba ya nyo sabato bomba ko batsa ba chaîne bonga. C'est que pour faire chaîne. Souvent, tu sais, nous, il dépend de la montre, on a vu ça bon en somme. Ok. Ouais. On va faire un tel comme tel, nous avons moi, nous la joie. Ah, calme-moi. Alors, de l'autre côté, alors, ce qu'on y a, qui m'a posé ma question, nous sommes plus ma réponse dans la vie. Donc, vous allez attendre ma réponse. Ata question ata bakatelo lingala mais yo bambaka lingala mo likola lingala na et dominer wana donc habiter nzambe comme ta pesa l'inspiration. Est-ce que ezana mutu mote olanda na famille papa leki mama kulutu elo mwa bon mutabonga zate te biso na famille biso mutu nokazala ata pa ka ndoyi na mimi tamte compréhension mais azam mutu nokote ndoyi mutu incompréhension exaucé mo mne olo. Nous avons une compréhension, mais nous avons une côté. Donc, une compréhension comme tu as dit, bon matin, mais azala une compréhension. Soit une compréhension, c'est ça l'animation dans ta famille. C'est ça la tout ce que tu as dit, une compréhension. Voilà. Même si tu as dans ta famille, azala ati. Nga maintenant jouer rôle yoté. Na maintenant jouer pinza le quoi maman Bellevue dans le bon la mission. So maintenant jouer trop colila. Yanga so pinza rôle lila na sala ngoma kasi parce que nazala bongo non boso ndo jouer le quoi bela le quoi Bellevue kondi o bando jouer bongo ndo jouer bongo parce que wana église quand tu vas répéter une église tu vas côté une improvisation moko na katelaka ya mo mangala oh ngomo soto la kiti na scène na comprendre oh mangamunga na lobi uti wapi ngazala boite atana ndako uti wapi maman quand mettait en scène biso mutando sa répétition chef de répétition bisinga tika na stylo on les acquis 2014 abi tika na stylo fula bi te maman kalunga de aza ngale ya sous ça monotonité abi non yaza moi si uza moi et pesa le te lobité au pesa nga raison
na bando boya na rejoindre yo zo forcer nga kaka de balobaka forger que devait forger malin mais type nzamba yo pe satana e pe sipe makamuna ndisiko ko jonga makambo ayebisa nga na kala wana voilà. Ok, on a quand n'est pas sauvé. Wana église ici quoi. Ah, l'église. Ni wa ezala no église. Toi n'est pas mami bakata na zala pe na ba réponse na. Toi qui pas présent la dit na zaki pe na ba réponse na. Ndo za bo choc ni pe na ozwa o et puis ça passe makasi. Bon, coucou fait la papa. C'était comment? Bon, il y a morté bato panzela ba champagne. Il y a morté bato ngina feton na ba alimentation minière. Il y a nyo se peut ça passe. Ata bandoki soki kutu bandoki babomi mutu na moi boyo lela bosko ngam na bomi na mutu te. Et ça nga passe tindi. Donc ça la nga passe ils avaient série no ba na classe ya 6e. Donc ça la passe Nathalie non papa na kolino makasi tina zaki na 16 ans. Papa kufi donc ça passe. Voilà. Mais ndeka nzamba lobaki circonstances sur ya na vie to comme ça nzambe. Ok, comme ça nzambe. Et c'était choquant. Vous avez 40e la famille. La 3e et pas maman, 4e et pas papa. Ah, ok. Vous avez un grand frère Moussoussou. Tu as deux garçons, 6 filles, pas maman, abisso Moussoussou, moi ça papa, aboti 3, maman abisso moi ça aboti 5. Donc pas abisso na maman mbali, ngamo pas maman na kaza mbali, yemo. Ok. Mais boyo kanisa la nango. Boto bunda point, to ela batute. Te question ela batute ndenge zaka parce que yana batu mzusu ki papa bango boti libanda aranki nono ka ngala so sabango te baba na bana ya papa. Mais affection na amour wana lokwa bandeko. Biso no ku tout temps papa zaki en vie amando longola biso mona longola biso pas maman ya ke vendre biso pas maman. Donc akolongola biso pas maman biso. Pas maman n'est maloko à manquer respect pas maman biso maratre na biso donc à quoi long la biso mo c'est qu'on peut intime donc affection ba ndikoption les aki nango izaki donc dans rôle baki abotina masu mususu dans le bisaba na tibana wana est-ce que nzama komela bango scénario mo bobota ma pas deuxième femme non to ba mo ba benga ki papa na maman la ki bobota pour sa deuxième femme tiens maman na sa première bureau. OK ba yaki koya donc nous on a bon problème pour moi na nzamba za na ba tuna problème tiens. OK. À part choc à papa. Non. Vie zara abouti donc. Pour vivre souffle de vie zali, tout ça bien. Tout ça bien parce que naza bien dans le bien il y a bien parce que naza bon moi, nazo tambola, nazo luba. Ils est belé bazara bambongo. Bazara bambongo, bazara mituka. Non na mata moto mais belé bazara mituka. Bazara bambongo na bon pende belé. Bazara facilité là la intime awa intime na pays étranger puis à pays local des États-Unis. Baza malade, baza ba paralysé, baza pas maman to solongwe déjà osupe balik no mususu zo bokola et tout. Non non, âge on n'a pas maman pour nos éducation. Elle n'a pas maman. Vous n'avez pas maman. OK. Mais ça nous peut contribuer par rapport. Et là il marche bien te ba cataracte. Non non, ça nous est contribuer à nanda parce que maman te kaka. Ah teka, mais contribuer à peu. Contribuer à donc ça là on a pu contribuer. Donc se sent pas qu'il est responsable na yaya. Moi mbala za la ka ya na ndakuti. Et moi mon kepe so za moi mkuzo no moi mkuzo moi. Moi mbala za moi mkiete. Tant que papa zate ngamo moi mbala za donc on a déjà papa. Voilà. OK. Donc ça on a pu tout futa, nous va na pe. Toujours lié na bandeko, toujours partager voilà. Le kini ba problème ebimi ebele na théâtre. Ebele. Et ça qui on ndenge. Bon, tako le bandini. Et ça là ngelo ta. Tu n'étais pas choqué. Comment la ba ene ndenge ba potani yo lo kwa mwana ozawana wana na vie lo kompoza na mafuta wana. Donc ye ozana mubesu. Bon, il a passé ça là, passé le que c'est ça là, c'est donc ceux qui passent ça, on passe ceux qui étaient choqués. Donc, na mon est qu'à passer, na mon thème ici. On a nos capacités au garder capacités na. On le met qui va y aller au pena ah nga pena na ye pena boye. Tu n'as le bon côté. Toi bazana na âge na nga zakite. Toi ba komi nga moni ba ka toi ba komi donc ba problème ce que yinga za droit ou ba te ki ya za mabi maman za mabi
oza mabe donc na oyeba te na oyeba te donc lelo soki petit tourno ebiso yanga mpe na osala théâtre ondima so aza talent osala théâtre osala ondima oboya te taboya pwana so aza talent osala théâtre donc tika sala théâtre boneti mutu tosala ni bavideo baseneti na mikusa na posanga baquestion ye azomonana te nga na amonana petit terre na nga kadeti na biso ye ok namona bavideo voilà ye mutu asalisa nga bongo et après akota asali théâtre lokola nga mpe nasali so aza akarami na nzambe so aza elo moso asangisa te ake liboso voilà so elo moso asangisa te niti nde donc nakoza na osala théâtre na mipesa na eza roi de l'église toloba lokomona banda lokomona na kati nakoza na osala théâtre namonaka théâtre eza yango pasta nga mosala nanga mpenza eza bali donc elo moso asangisa te yango wana est-ce que ondima mpe kekisi na théâtre ezalaka te na oyeba ngo te parce que nga aza mwana nzambe baloba na bino bosimba kisi neti yo succès ayeka siko omoni basokoli ye na selemba bana semba o bana selemba o basokoli ye tout ekomela ope bafrançais babisi eloko sisa mpike koni l'affaire nayebi eloko te na oyoka pike po wana na midiembika likolo nayebi eloko te na okoma pike po wana na midiembika likolo balobike na basokolanga soko ti bana na botama batianga na bassin wana balaitianga bavete banda naza na inane sikoyo nde na soki basokoli nga nayoka motema pasi. Est-ce que je peux te poser une question? Eza émission so eza masolo tosololaka. Poser une question. Et information ka ebimi ndenge ebimaka eza entre guillemets ba rumeur et ba isi so zaka gay. Gay nini non? Na lingala c'est un peu vulgaire. Un peu vulgaire. La France ba lingala ba garçon a tchab. Non comprendre te. Gay nini? Ne bien ngote ce ko ça ndeni. Vous a pédé. Oh, pédé bato mtwaza na so so pédé zala te. Hein? Pédé bato mtwaza na so so pédé zala te. So so pédé na comprendre te. Pédé zala ka pona bato. Au monde de so so pédé. Mwana da ba kata tabala lokola ma oh taba pédé. Te pédé bato mtwaza na. Moto yoki sa ki kusa za pédé ko passeport. Sans pédé vous allez les chètes et quatre au mutem. Quand vanité de vanité za na mokili. Papa biso zaki na 2000 tuka. Eza lo lendo te bato wala ndemi. So na 2000 tuka. Azena bilambe belé. Donc akufi bakoti na tombo ata clé ya mutuka mo batila ki on na katité. Donc na ça qui pédé pour nous nini pour na sala nini. So na sali qui pédé. Les balons la loi na vie na bâtir résurrection donc nous tika la ko kufa te vie éternelle déjà pas Jésus-Christ de Nazareth. Donc na ça qui pédé te. Nga za complexité. Nazalaka momemamité. Naza téléphone moko, naza téléphone nga. Naza na fani moko, naza fani nga. Naza na mutuka te, naza mutuka te. Bato pi bazala mituka, babima na maman bona ba permis de conduire te. Bato nous saza mapango, babima na maman bona ba na babuka mapango te. Donc nous a complexé na ki koma ki pédé pour ne lo mo boka so na kufi, ba otira ngango na kati ya tombo te. Donc ils a sens te. Donc wana déjà so ba ebiso ki ça za pédé. Bomango déjà. Voilà. Naza moi cité mais naza pédé te. Ah, oza moi cité. Poni. Pour naza ajoni moi cité. Yo mamyo soka ajina e comité. Kasi comme mon na moi cité. Exocité. Ko bato ne so bana basi. Ndeko za bongol ba koza chaste. Ah, ce que ça vie privée. Te keto yebate. Te masolo to sola. Docteur osanga consultation de. Te ngana docteur te na solo consultation. Parce que tant on sa consultation te oza droit yebate so za chaste. Hein? Soza docteur te oza gynécologue te biso toza ba fan na yo to mito yeba exaucer aza chaste wana za vie privée donc donc la chasteté na ngo tanda ngo boite virginité mbali yo lobi wana mo muke wala ta olinga mo cité yango to tuna rep c'est oui ou non si on ngapi na pesa réponse ko tanda chasteté na boite loko etoko na matanga exaucer virginité moko to yeba ya Marie ne mtu akoma na Bible yanga te exaucer na lobi boy oza chaste to oza chaste moi les avis privés so la réponse na moto tani na 15 ans na otira ba pesa réponse te c'est que oza chaste te o bo chasteté ba futi la mbongo non parce que yo si soza mo muke okolinga te et après ka yo moko non nga za moi cité
sikoyo na lobby te wana oyeye banga sikoyo ne comme siko vie privée nakolo bapeki nakoya te la télé na lobaki na subaka wana eza vie privée et voilà ce que wana ce que eza vie privée nakolo bakaki ba msupi ba subana na ba mona ntimi ne pe nga subana nga wana ce que eza mutuna mutu nga na mutu ana tutsa mapasa te na bato ba loba bongo sikoyo nakozala na mwasi te elimo bateke mutu wana aza chaste to aza chaste te voilà donc wana oya chaste seke ba mieta yo na bibongo to wana yo mutu lobi chasteté to déchasteté wana ya kopole pola te po oyoka solo mabe te to déchasteté wana olobeli wana edépendant na mutu virginité mari ba exaucé nyonso na yebi bazala baka boye po bakari nyama dondi otala na information babi bazala bien exaucé nous chasteté yo no zelo pesa chaste te loko te na nini nakopia to ndimi na suka donc merci vraiment na babone na biso nde boolanda biso merci à l'Isabelle émission na biso tozokende tokomochite vraiment na émission na biso je pense que kande nalobaki nalingaka bino bolike vraiment bopesa biso baencouragement et bocritique biso ekosala biso bien makasi vraiment exaucé makari nyama de nakosa te lobano awa te mosamunaka bobominga misu naomona te naoswala bango naoyesa bango baza lisu moko te basa tonge te bamona mpenga te ndeki mobali ye po babuto ebimi ebele babuto elinga olobaki mobali obaa basi babimaka babuto bazalaka nani waki bomwasi ete nga mpe soki mobali ye ye moto tiaka na motuka ekomi siko kolio tie na voyage ekomi biso biso kama nzela vanda nayebi azala mwasi te ovandele matoi to na lobaya bongo navandeli matoi omovinga navandela enini matoi wa mutu oyebi yo nyamosa endeni na ferme kasi nakufi nzambe alola mawaki eza mama ye toke moki eza mama ye momi bisoso toyebi ongiso makantité nake mpe na conscience no te wa mutu parceque ndenge natuna conception oyo bozwi ya limbisa c'était venu comment limbisa apparemment limbisa pourquoi limbisa eza bato ya Gladys Aïda eza ya ye ya Gladys ok donc eza ya ye limbisa donc eza ye na oka na scène moko tolobi kaka limbisa donc tozosalasala ngo mpe trop donc eza ya ye fondatrice ye ye moto abimisaki eloko ne limbisa et après yo ozwi yango na Jérémie beaucoup mosala yango limbisa babone limbisa balimbiso na nini kasi yo nini tobilimbisa boto oyo bilimbisa balimbisa na nyosala masumu tenga balimbisa neti par exemple bolimbisa nde naomela mai oamela mai te nani na mokili mpo balimbisa non eza action nasali en pleine scène yo soko balimbiso na nini kasi nga alobi ka nde tolobaka limbisa bo limbisa ozilongo mabe yo finga moto apo oloba na limbiso limbisa nayebi kozotala biso mosabona te limbisa kosaboni bakotela yango classe te limbisa balimbisa ngo ifo eza na maboko boye bolimbisa basala yango nde na motu boye lokola moto watia osi batia yango ya maboko boye donc merci beaucoup vraiment merci à tout le monde obisi babone na biso nini kasi po toshite na biso na biso to comme na biso na suka merci d'abord pour yambaki invitation na biso to invité tu étais prêt à quoi assister biso na émission na biso ya lelo émission na biso masolo to sepe makasi nde tozwi na plateau bolimbisa bandeko nyonso na lesi bonga pleine émission bolimbisa nyonso eza wana ne faites pas ça chez vous po mutu so akozwa lingala naki ekate nango libale bebi bolimbisa bokata mangala te nga na incarnaka personnage nazalaka bongo te na ndako donc bolimbisa
on est sur les en pleine émission limbisa on a ça des personnages bo sala ngote na bandako place tozala donc mbote nanga na Maman Karine Amado, merci. Merci beaucoup. Pour la considération. Mbote nanga batu nyonso ba se plananga. Na ba mona nga impoli. Mbote nanga na Maman Olive, Maman Waro. Joyeux anniversaire. Nzamba mimo su musika ko simbe bendete, ko simba libaya te simba beto à 1000 niveaux. Pour libaya li bendi ba bango mingi. Donc simba beto à 1000 niveaux. Nzamba baksa su ba bénédiction, longévité surtout vie moulayi. Progéniture nous a le côté nzamba le ben Abraham bakoko na yo donc bazalaka na mbongo donc les nzamba le ben Abraham za papa bikolo yo za pe mama ya ba bikolo donc nzamba pambola yo mama nzamba pambola yo na pesi mbote na yawe mabanza garçon noir na mani lamba mbote na président l'a dit esobe phénomène mon papa mbote na Rémi Kovodor joyeux anniversaire. Nzamba pambola yo akokisa ba projet na yo Caris Disu mbote na yo donc même sous ba deux ya théâtre ba grand na pisi bino mbote bolimbisa en tout cas vraiment merci beaucoup bolimbisa biso un joyeux anniversaire à Rémi Kovodor donc mobalia libandi donc ça n'engage que ngam na lobby. Donc, joyeux anniversaire à toi, qui dit bonheur. Nous avons Maxilo Soussou Maele, appelé Soussou Makasi, abatté la po, tokola. Zamba batté la yo, papa, Zamba batté la yo. Ce que moni souki nzambe zo mais le lokata pousse prat ça na libandiwana pour souki kola mbamba. Mbote na ngai Soussou jamais na bossa na yo. Mon associé de l'X, Jérémy Chaban, l'homme de l'évangile. Muto zo iba mutu te, mutu pas zo loka mutu azate. Donc, Zoara Mato, une autre content, sur le yoga, il y a quoi, j'ai pu me tout cas, ça le plat, ok, mais mon place m'a bé donc, mon tazo est below comme tout, Azate, Mboti, il y a Jérémy Chaban. Voilà. Donc, merci beaucoup et merci à votre place, Bolanda Kibiso, na Karine Amado TV, na Pesibino. Merci à Gloire Ngoma Motofa 3. Donc, Gloire Ngoma Motofa 3, ce qui m'a bimé vraiment canon, il m'a qui toko makasi boye parce que Gloire Ngoma Motofa 3 avec vraiment la sima ya caméra on a donc l'issue ya Karine Amado TV Gloire Ngoma Motofa 3 Gloire Ngoma Motofa combien fois 3 fois 3 ndeni mais na monika na caméra le boko mo mtizo sima mutu moko bo fois 3 points asala musala moko mbala moko ba misato so asali image a filmer la caméra a memi en ordinateur a memi na site c'est ba cameraman nion sur ça la cabo donc ba cameraman yes quoi ça 3 fois et donc ba cameraman nion sur no bien ba moto fois 3 T point et simbate point ni simbate te ba luka ba kombola bango o mais oyo asala on ba nion sur ça et le côté yes quoi différent na bango o sko le beaucoup caméra OK donc yé pena ba image ko fin aleki bango nyonso taleki mutu te aleki bango nyonso donc bango nyonso aleki bango basali de monima basali monima biso osele osele kasi no ki komo no ki sele de cameraman mo Christian ne cameraman no na luka kombo na mezo ki Christian nzamba pambola eka merci beaucoup merci à Gloire Ngoma Motofa 3 et puis ça zoua te wana pena le boko ya caméra là chaque fois que donc image ya Karine Amado TV c'est Gloire Ngoma Motofa 3 et merci beaucoup à Caris Dissou et merci beaucoup à Tristan qui était derrière la caméra, merci beaucoup à Francine donc qui était aussi derrière la caméra, merci à tout le monde, on vous aime beaucoup, on vous aime vraiment beaucoup et tout ce qu'on continue ça le cas pour nos conseils la bino, merci à tout le monde pour se retrouver dans l'émission Soussou bisous bye.